Salut à tous mes abonnés. Merci d'être là. On a fait une beauté. On a fait une vraiment beauté à travers cette chaîne YouTube, Sandrine TV. Je sais que vous êtes vraiment nombreux au Botal Arabiso. C'est pourquoi la scène Arabino. Vous s'abonner, vous liker, vous partager, vous commenter et vous connaître la cloche, il y a notification. Rien que pour vous, ce qui est élément sika ou pas. Voilà, je suis de cœur avec vous. Ces derniers temps à Kinshasa, il fait très chaud. Donc, moi, je suis à Kinshasa, mes colonies sont en tout cas, alors, mesures préventives, ils appellent belé, au pétoyo kaka, na docteur, na moi bébé, so péto sala na bango. Na période où il faut que bana ba mela mai belé, mai ya malilité. Nde to na frigo boye. Non. Bana vraiment ba mela mai ya malilité, couper sa bana mai na biso kara normal ya pompe ou bien mai bo sombi le to sombara mai na biso milangi. Mais ezala ya malilité. Et kosokola bon peut mingi vraiment moi na sokola hein mai belé quoi. Donc voilà. Merci na bato no so batala ngai bazora tant otala ngai bakomela ngai babenga ngai, ça me fait vraiment du bien. Lelo to esusu ko kakula mwa makanisi ensemble na bino babone na ngai to kakula mwa makanisi muke penza na lisolo onde commence à pesi biso oyebi eza pasi eza mawa ezo sala pe soni nde na loba mokilo tozali mokili ya makambo chaque jour moi likambo ezo ya chaque jour likambo ezo ya chaque jour likambo asike botamaka. Alors tel que lelo na ndeko moko atalaka nga mpe en ligne atalaka nga na YouTube abi maman Sandrine tala likambo ekomela ngai naza na kati ya situation moko très difficile bomeka mpe kopartage eloko oyo enfin que bandeko bapesa nga mpe makanisi napesi BBC Mpoi TV mbote depuis Sudaf napesi susu la Queen mbote ebele napesi Pasteur Chako Mosakoli mbote napesi Pacifique Chilombo mbote napesi bato ebele vraiment bayeba komelaka nga na nyonso oyo natielaka bino en ligne. En tout cas oka moto mosusu vraiment aluki kaka yeba alandela nini ezalaki nini. Donc ça me va droit au cœur. Merci beaucoup. Yango na kosenga lisusu ba soutien na bino wa ko soutenir vraiment Sandrine TV. Sandrine TV na posa ba micro, moi micro cravate atia walati alobaka ekosala bien toza kosunga na kaka. Ndeko mwasi abeti lisolo ayebisinga bi maman Sandrine na botami na Lemba Salongo côté à côté à Kambumba voilà côté à Kambumba kuna na Salongo bana Salongo baebi y compris nga moko pe moi na Salongo na ebi très bien. Evelyne Moussamba hein Daniel de Grasse ba bisou na yo ayebi bana Salongo bana poto bazaza partout bayebi Salongo Bimsuma Salongo Nord Sud Rigini Salongo Léopard Nadine Moulanga Betilita bana Salongo original vraiment depuis sino ba mbote ebele en tout cas ndeko na biso Tabi Mama Tende depuis Canada ba gros bisous na yo ma chérie moi à Salongo P Salongo Léopard. Voilà, ndeko na biso abeti lisolo abi maman Sandrine naza na botami na Salongo tozalaki ba voisin ya Kambumba. Voilà, nde tomonaka kan church kan kokolo kambo bien azalaki na Kambumba. Yannick Moisseau na pesi bambote ebele Yannick Moisseau. Voilà ma copine chérie abotami na Salongo akoli moi mokepe na Salongo akoli abana kotanga na ye école primaire alekisa mpeka na Salongo na école na Salongo wana atangi wana tant moko boye maman na bango aki kobela sérieusement abelaki sérieusement quand je vous dis
maman na bango bella qui vraiment vous ne pouvez pas imaginer. En tout cas esimba kité basali ba makambo nyonso bakoki kosala abi période wana papa na nga azalaki na mwa possibilité ezalaki bozwi moke ezalaki abande mpe kosunga baoyo alingaki kosunga e arrivaki bake mama na biso abimisaki eti libani na mboka esimbaki te mwana mwasi wana kombo na ye Karine apesi nga ntina kombo na ye vraimen ya mboka mais par respect tokoki kotanga te oyebi ne mokili ekoma botanga koma moto ya mboka moto osaki alandeli akoti whatsapp akoti facebook ake ebete kaka lukaluka ye kitoko te. Karine alobi en tout cas nazalaki aîné ya famille babotaki bango 4 période wana nazalaki 2 filles 2 garçons na nsima na ye 2 garçons balandaki na suka nde moko ya mwasi me abi tozalaki vraiment mikie kaka ye na baklasse nde akomaki na première secondaire. En tout cas esimbaki te papa na bango abimisaki mama na bango abimaki Afrique du Sud bake Inde bake boye maladi motema elelo boye oyo evimbi babenda ye mai eza on appelle ça comment cirrhose des fois ezo changer ka bakombo. En tout cas esimbaki te mama wana aaki kokufa nzambe azwaki molimo na ye ndeko Karine abima Sandrine epesa ye biso pasi na mawa kozanga mama pasi vraiment bandeko na nga tikalaki na papa na biso en tout cas tovandaki po kokufa mama bakufaki ti batikali na papa bango ba 5 à 6 ans papa so azalaki nde na bapossibilité na ye aboyaki mpe tokende na bandeko ya mama mais bandeko ya mama bazali vraimen koya chaque fois koko na biso akolela koya kotala biso bandeko na biso bande koya na baweekend mpe oyo tobande koke kotala bamama baleki ya mama bandeko na biso mais papa vraiment azalaki mwa sévère azali vraiment kolinga te abi okola kaka bongo azoli biso mpe mwana mosala tobande kovivre na biso kaka bongo ye mpe na mosala na ye asalaka bien tobande kaka kovivre na ngolu ya nzambe abi eye kosala aye kokóma na 4e des humanités ye Karine totanga kaka 4e des humanités minerval normal papa asala makambo nyonso kaka bien papa mpe nzoto ebandi koke kobeba basante bandi koke kobeba abi en tout cas eaffectaki nga makasi abi eaffectaki nga makasi esali nga mpasi mingi nabi papa mama uti okufa nazalaki na omona moke basouvenir apasi sikoyo so tobali na papa totikali na papa soko abeli lelo akufi to osuka wapi wana mwa mwasi azali komituna komilela komituna en tout cas esalaki ye mpenza mpasi mingi bandeko na ngai abito na sisi nakomi na 4e nazwi mpe diplôme d'état wana nakomi na 6e papa kaka bamaladi yango kaka mais tu sens vraiment ke ya moka ayoki mwa bien aki hôpital ya moka ayoki bien azongi hôpital abeli achute bachute wana kaka tobane vraiment kobanga bato na famille ya mama seke eza kaka yo opesi mobali nyonga na biso sida makambo ezalaki ebelebele entre parenthèse akende na badetail mingi mpenza te abi mama Sandrine ntango nakomi na 6e esaliki nazwi diplôme d'état nakoki mpe kokomisa na université bandeko ya papa na biso bande koya na ndako ya baweekend bazoya baweekend ya baboye bazoya baboye bazoya baboye bazoya abi nde papa ekoloba bi Karine nga maladi oyo nakoka te tani navai na ndako naoki esu mosala te bato akosunga nga baza te mosala ebongaka nzoto eza en forme ozokende mosala sikoyo nga nzoto ebeli elembi naoki mosala ndenge nini po tovivre na baleki na bacontinue baétude yo fo bandako bandiki teka mapango na nga mosusu nazalaki nango mwasi abi nazalaki mpe mwana moke mwana mwasi mpe nde ezalaka ta ke wana yala bino mwa mobali alandelaka bino azokontrole nyonso ya papa biso mpe ezalaki modele wana te Karine abi mama Sandrine epesaki biso mpasi toteki tozalaki na apart lopango na bango asalongo bazalaki so na mapango na bango misato mosusu moko ezalaki terrain vide na mibale batongaka batie balocataire
habite côté quand terrain vide pour la faire soigner papa le biga toté capo et sunga biso ko vivre bana baleki wana batanga po yepe azwa ba soins de santé et baleka ko tenir té abine ko té ka sous le pont ami bali et créer qui pas ba problème na ba dépression il y a papa surtout na famille ba makambo make belé baleki ya maman pe ba de maman pe ba sepela kité yo toté ka bo so ki okufi bano ba ovanda ba utika la wapi nde bandeko ya mama na ye bayebisi soki papa abino atelemeli yo lisusu ke teka susu ka lopango te toke kofunda ye bokotika botelenga na pamba na Kinshasa eleki nango mpe esili modele wana tema fami ya papa na bango bazalaki bato mo vraiment bazalaki na bametre avocat bazalaki na makambo ebele bato batani mwa mingi na fami ya papa na bango kari na bi eleki nango esili tokotika kaka na lopango moko wana na oyo ya biso tozalaki nango tika na bavoiture mibale papa azalaki na bamasuwa na ye biloko na ye babien na ye na ezalaki atuka tobandai na biso kobundana na mobongo nakendaka classe nde ezalaka nazongi boye papa azali bien te namoni pamba na papa na biso aza bien te nabengi tata mwasi nabengi bapapa leki nabengi bandeko ya bamama mpe mais ma papa vraiment awa aza bien te toki hôpital totamboli nyonso mais ezosimba te butu lelo mpenza nayebi te soki papa na biso tokóma ntongo nabengi baleki na nga bazalaki mpe bana mike na bandi koyebisa kosola mpe na bango kobetela bango masolo en tout cas tokóma ntongo te papa biso akataki motema à partir ya 23h ye moko abi na kanga na heure 23h45 minutes papa biso abengaki bango avandisaki biso asoli na biso abi mokili eloba ke papa na ona mama na bakufi sida eza sida te mama abeli na ye nga mpe natikala ye kobela baresultat na biso yango naza malade nazoka su nzoto bie te lelo tolobi nakokota mpe na chambre oyo nakufi botikala baresponsable nzambe abatela bino en tout cas epesaki baleki nanga mibali mpasi balelaki sérieusement balelaki mpenza kokola na biso na kala na bana na biso bazokola lelo c'est vraiment différent si tozokende na classe tozozwa bambongo ya papa makambo nyonso vie ezalaki bien oza na likanisi ya chéri te ke nalinga mobali nazala en tout cas nazali na makanisi ya kolinga mibali mpe te parce que j'avais tout ce que je demandais à mon papa abandaki kopesa atalaki yo lelo me lobi aopesa na ye papa ekokata motema esalaki biso mpasi tolelaki tosali matanga partage de bien bata mwasi na biso batelemi mpo papa biso azalaki mingi na badekone ya basi mibali mingi bakufaki na bango te mwasi na biso atelemi ezalaki vraiment ya kobeba makasi bayebi nanga mibali mosusu wana bamanifestaki mpenza mwa impolitesse mwa moke envers batata mwasi bino bozoloba babotoli biso biloko lopango oyo ya salongo batiaki yango locataire tata mwasi na biso azuki locataire en tout cas esalaki biso mpasi kokola biso mpe kote mama nde ayaki korécupere baleki na biso misato wana bale biso mpe tolobi te lokola yo otia balocataire na lopango ya salongo biso tokotia mpe locataire na lopango moko oyo papa leki na balobai na ngai na bomba nde nakendaki kotia balocataire mpe kuna e oyo mama leki balobai na bomba akendaki kotia balocataire ntango atia balocataire lopango wana en tout cas bakoko na bango azwaki baleki na ye nyonso misatu akendaki kovanda na bango mpo ye Karim tata mwasi na bango awelelaki abotolaki ye mpo ayebaki ke mwa baresponsabilité mosusu etikaki na maboko na ye loka bamasuwa bambongo na bango baaktivité mwa ebele etikalaki na maboko na ye tata mwasi azwaki Karim abi nakomaki na premier gradua tata mwasi azwinga nakotaki université na bandaki kotanga na UPC bana IPC mingi bayebi lisolo oyo mpo na bomba te na betela moto nyonso ayebi lisolo oyo mwasi mpe kitoko aza na ye bois noir chocolat na ye kitoko vraiment mwindo kitoko aza vraiment bien aza vraiment mwasi kitoko alors Karine alobi naye kovanda mpa tata mwasi wana na Delvaux changer mode de vie olongi esika bozalaki oke kovanda na Delvaux epa tata mwasi po papa ntango azalaki en vie azalaki kolinga meme mpa tokende papa tokende botoke alingaki vraimen bavie wana te tozalaki na biso bapapa mama tozovivre na biso bien
alors ezalaki mpe na bana mpe komesaka mwasi chaque fois nde koya kotala mpe papa biso nyonso kotala biso ngai namesanaki ne par rapport a bandeko na baleki na ngai kaboya na bandeko na ngai epesaki nga mpasi mikolo nyonso kolala ozolela ozokaba mpasi na motema eleki nango tokomi kovanda mpe na tata mwasi alors tata mwasi azalaki na bana na ye ya basi mibale na ya mobali moko na bana na ye misato wana par rapport na ngai Karine nga azalaki plus âgé nazalaki vraiment mokolo mpa na bango na passé deuxième graduat nakendaka landela bambongo wana ya balocataire tata mwasi atiango miso alobi soki nazwi mbongo ya balocataire napesi ndambu kuna nayaka mpe na ndambu mpona toliaka mpe kuna en tout cas nakomaki kaka koexécute na baordre nyonso ya tata mwasi nalingai mpe nazala vraiment bien nazala mpe calme me motema na nga mpa baleki na nga natalaka bango ezopesanga mpe mpasi en tout cas pour la classe nanga penza na tikaki te minerval na bana kobunda na ndenga mokete na bana kolanda ba chauffeur wana ya ba masuwa en tout cas ngana bango collaboration ezalaki ok na bango ti suka ti pe na ka kosisa classe kaka na mbongo wana baleki nanga pe mbala mibale batali pe université nazalaki ba makasi tolandela kaka mbongo masuwa totikala bata bato oye kotikala kaka otaki te mpo baparent baza te nakomi na deuxième graduat kotambola koleka na banzela oyo kanda ezalaka kokende classe UPC olongo UPC efo kende ti na delvo ntango mosu ava obima na ndako ofosala mosala nyonso eza na ndako bajeune fille wana bakoma mpe kokola na bango baso bazwi mpe badiplôme d'état mais tu sens vraiment ke tata mwasi alingi te bana na ye basimba basala mosala en tout cas ngai nazali kokipe na nga te nazali kosala na nga mosala mpo malgré tozalaki na bonne kuna na salongo nazalaki nanga mpe kolemba mosala te na ndenge na kosala mosala nasunga mama nasunga boyi na biso nalongala ntango bota mosusu 5 heures nabongisi cuisine nasali douche toilette nasali basani nabongisi ndako mbango mbango nasokoli 6h30 40 ale na ye université nzela mpe periode wana ezalaka nango kitoko nzela ezalaka nango mpenza na problème moko te nazalaka nanga malaise kaka bongo bandeko na ngai bandeko balandi nde mabibisa baka lisolo ya bato kasi monoko nde ya ngai bolanda lisolo avec beaucoup d'attention boyeba na vie soki papa mpe mama bakufi ezalaka mpasi mpo na bana yango monaka bato ye balingaka place avandi place bana na ye bazala bato mosusu basengaka mpenza nzambe nakufa te bano bakola na mwana nde bakobonga ozwa ngai mpona bapasi ya mokili mama sana lobi na monaki pasi na kati ya ndako oke mpe classe yango bozongi okuti mpe eloko kolia te alors nakokola na ngai namesanaka te ke jeune garçon abenga awa te miso na nzela namesanaki biloko wana te tanto mpe naoke classe nake mpe kota koko natali mpe bango natali bamama leki bazalaki vraiment na position ya vie te ya malamu te mais moke kaka tozobundana kaka nde nakutana mwa mobali moko boye na nzela nauti UPC mbula ebeta mokolo yango nabimi makolo moko transport passe nakiti ti na Royal mpo nazwa Delvaux nakende ndako UPN tout ça nakita nanga na nzela na Delvaux nazwi mpe taxi bisi ya UPN eye komatala mati namoni receveur azobenga nga na elamba bazobenga yo natali receveur nabi nani azobenganga te mutu wana azobenga awa en tout cas avec beaucoup de politesse nayebi ke papa nanga azalaki mutu ayebanaki mingi nabi te napusana tanto mpe ekozala mutu ayebi papa abi napusani mpe wana en tout cas nayebaki mutu wana te tosololi mpe boni bien oke wapi te nake Delvaux comme nabi comme na Karine kono tosala route ensemble nga nazokende na kosuka na ma campagne mais ça ne dérange pas na okomisa ta penepene okende ndako en tout cas na hésitaki te nazalaki mpe na likanisa mabe te ke moto akoki kolinga ngai to mpe ndenge nini tokei ti ma campagne akiti na ye tovandi place moko tosololi bandeko ezwaki nga temps nazokaki ndako mwa retard boimagine nakomi na deuxième graduat mais ozongi mwa retard tata mwasi alobi afingi alobi akoki koloba na bana ekuta basi babi mama ye Karine aza mokolo poko bana kokanga ye otofinga ye mpo na nini ka ndeko mobali wana nde akomaki kosoutenir ndeko mwasi wana Karine
soki aza na eloko akopesa ngai ntango mosusu mpe tata mwasi na ndako eloko akolia eza te nakomaki kobimisa pa tata mwasi nalandi baleki kuna koko bamama aleki nga moko transport nga moko classe biloko ya papa boyebi kaka aza te bato kolandela ngo ye tata mwasi lopango wana ya liesa longo alandela ti sukasuka akendaki koteka ngo toloba mpe te moke azalaki nango apesi biso ezalaki vraiment insuffisant mpo esuffire na babesoin na biso mais kotala kaka tata mwasi bokosala koboni yo Karine aza moswahili ndeko na biso mwasi kitoko nde nalobi ta baswahili nde bazalaka mpe baye mokie boye ti kuna kitoko makasi Karine wana bozomona lisolo nazobeta oyo alors Karine abi mama Sandrine mokili makambo tata mwasi nde natambolaka boye naza mpe na motu nakutana naye na nzela tosolana mwa mobali moko bien asekaki nga adresse napesaki adresse ya ndako aza naye asalaka wapi kabi te azaka motu adeguyaka mpe me nayebi vraiment kati ne makasi te tosolaka moke na nde mpe aza apropose nga ke ayaka ta akotaka ntango vraiment mibali wana alingaka te fosisana en classe ti na licence alobi en tout cas ekotaki nga te mpenza na partageaki mpe na baninga na université bayebisinga kolanda ye te na deuxième graduat soki oza na chéri eza mabe wapi eki nango mwa mobali wana aforce nga akomi koya kolanda nga ti na ndako akomi koya mpenza azali na choix te tata mwasi amoni moyen te ale andimi ye quand même que ayaka bosololaka mais tande nalingi tande donc ata mwasi mo baningana ko ozomona tata mwasi ayanke Karine abi napesi ye confiance mais ezalaki mpasi mpo na ngai soki mwa mobali wana ye akwanani nzanza miliki moko te bandeko nanga mibale te banini bakopane na biso ya manteka oyo ya minene akoyana basacha sucre biloko akolia coffre na kofongola biloko ebima tata mwasi magra azolia motema eziki eyindi motema etumbami ndenge nalobaka motema etumbami tata mwasi azosupporte te Christelle Kasongo mama paster napesi yo mbote Miss Elongation napesi yo mbote makambo lisolo eza histoire vraie nga na kolekisa ministre na nga te mpona bana nabeti ya bino masolo alokuta te histoire vraie ndeko mwasi alobi mama Sandra esili peti chambre bazolala na bana na ye ya basi ayebisi mwa mobali wana atuka mbetu nazolala nango eza komwa malamu te soko edenga ata na mbetu basombeli mpe mwa mwasi yango mbetu mwa mobali yango ayeli ye en tout cas c'était bien tata mwasi alongoli bana na chambre asiliki kanda moko kaka ye kaka dans le vide kaka obima bolala cuisine botikele chambre ese komi na mibali na ye awalakisa bino via mibali donc ekomaki mwa biloko moko ya bongo biloko moko maka ya modele wana nga sikoyo na wana koloba sona bino akende kote ya bamama na fami ya mama nakobunga makanisi ya classe nakotanga mpenza mingi te to nakomona baleki na nga ekobungisa ngai makanisi nazala kaka wanatanga malgré tout ce que je suis en train de vivre dans cette maison je préfère rester ici chez ma tante nasi nakoli na ngai ata balambi bale batikeli nga te nakoleta mikate na jus na meli et puis je vais dormir mais na atteindre kaka objectif na ngai ezalaki kaka bongo mpona ndeko na biso Karine abi mama Sandrine mokolo mosusu navai naka na chambre namoni tata mwasi aye ye oyo mobali nango mpe numero ya telefone nopesaka te mpona nini abi te ndenge mabeti tata mwasi nakoza mpe tata mwasi tonga mpe na masolo akosola me ngam na kodeside so nalingi eza ngai ngam na kodeside eza nini nde sikoyo mwana tata mwasi alobi mama pourquoi ozo numéro à tonton Norbert pour faire quoi avec ça on bali wana comment ils allaient Norbert longa bemene nga ozo comprendre te bino bofai na ndako mibali bamona bino abi tata mwasi azoloba kani azoloba mibali bamona bino ya yeka sikoyo mibali bamona ye parce que moi mona bi mais maman c'est par rapport à son âge
ya Karine aza déjà na âge akoki kolinga mobali ayebi bakoyebi kobala ya kei mpe toza nanu na ba 5e 6e yo likokisa so mibali ndeni atindiki mwana ya longa bebe nanga akei nde mwana koti akangi Karine na nzoto abi ya Karine supporte aya na ngai supporte mama aza bien te mama akama ozoyebisa biso mpona yo tozokomprendre te totuni ye kutu estce ozalaka mpenza ndeko na ye mwana ndeko na ye azoloba na biso kaka ndeni tofongola misu ndeni yo ozwa mobali ya bien boye bongo biso tozwa mokomi en tout cas eshokaki Karine eshokaki ye makasi Karine abima asamba na ngai nasali 2 jours nazokende même pas université eshokaki ngai na bandi kopekisa mwana mobali wana mpe nandi koloba nete koya te mais mwana moko sikoyo ya tata mwasi azalaki mama na ye mobimba tout ce que sa maman disait ye vraiment azalaki disciple ya maman kende sala boye aosala nakomaki kolota bandoto ya mabe nakomaki komona vraiment mwa biloko moko ya mabe en tout cas bandeko na nga kokende mosika te nabelaki Karine abeli abeli maladi mo nazokomprendre maladi oyo te nazwi traitement ezosima bambuma ndi kobima nga na nzoto bambuma kwanza nzoto mobima na université bakomi kobenga nozomona chéri wana mpa andi koluka Karine azomwana te abi bandeko na ngai soki moto alingi asala mabe asaloka mabe soki moto akana ayina yo akoyina yo kaka ya balobaka nzambe na libumu ya mbisi Jonas abelelaka nzambe ayanolaka ye mwa mwasi alobi so olingi osala priere abi ozodérange na ndako so olingi nakomaki kosambelaka na motema nakomaki na babiloko moko je n'arrivais plus soki nazalaki mwana mwasi moko nazali na motema te nde nazwaki ata zemi abi nakipaki te nabeti yango kara nazwi mwa traitement esali lokola kokauka mwa moke mwa mobali napa bengaka tosolaka kaka bongo confiance kaka na baleki telefone boye otiki na olobi te evandana na osala mwa mosala bayiba nimero wana Robert kala nayebi te tata mwasi atindi mwana oyo wana mosusu ayiba nimero ya mobali wana bayibi mpe batia na telefone mais babenga ye te mwana mobali akomaka komona bamessage azokomprendre te bamessage mo na banimero eza anonyme donc le monsieur n'arrivait même pas à comprendre mais abandaki kotindela nga bamessage wana Karine regarde un peu ntango na message vraiment je n'avais pas l'idée que makambo ya modele wana ekouta na kati ya ndako esika na bandaki kovanda bamessage moko très compliqué très bizarre voire même mwasi olingi otuna te mwana moso papa na mama na ye bakufi sida abotami na maladi mwana aza maladi kaka biloko moko ya modele wana omoni te aza na makwanza na nzoto azwi mwa traitement bezosimba te ozolanda ye en tout cas ezokende vraiment biloko moko compliqué je me demandais seigneur nini yango en même temps na bandaki toujours kolota bandoto moko mabe babiloko moko ya mabe en tout cas ayaki koleka yango eleki mpe bon nabimi nasali ma force akutena mwa mobali wana en tout cas na ocomprendre alobi na ndako eza nde bovandaka na explike ta mwasi tala mais chaque fois que mwana mobali wana bandaki koya ata aza na combien abandaki kozangisa kopimela tata mwasi na ngai te so aza na $20 boyebaka $10 etika ba tata mwasi na ngai ou $5 oyo ape atanga $5 na tata mwasi na ngai azwa $10 ye moko azonga na $10 c'est comme ça et c'était comme ça balandi ya Sandrine TV eza pasi mpe mabwana lisolo tisuka abi nalala kaka boye ndeko baleki nanga bakota na chambre bana biso wana bakoti na chambre solo boye chambre solo nazoyoka solo te bandeko na ngai nga oyo nazoyoka solo te me bazoyoka ya Karine solo ya Karine tozoyoka osolo nabimi tobimi biso nyonso taza mwasi abi obimi ozoza solo bandeko na nga nabenga ngo ndenge nini solo ozokama moto ake kosala kaka babwakeli nga solo ya kaka na nzoto par pudeur par respect ya babone na nga nakoki koloba nakoki kobimisa baterme oyo eza vulgaire te yango nabi vraimen solo ya kaka bocomprendre kaka eza nini babwakeli ye solo ya kaka na nzoto solo
En même temps, Norbert alobaki nakoya na mwa ba camarade bi balimisa tout. To so tamwasi na famille ngai boye ba bango. Nzamba bongsaka mabongisi na ye. Moi ça rapide avec mon mbala na bité boya te. Na ça examen mo chaud. Na ko to reporter ngo prochainement to sala eloko wana. Mama tamwasi. Attention, mais il y a un solo, on va la coquille en côté. Il est qui 2 jours après, aïe. Babengi, car il a comme un salon. Na chambre, il y a un que l'autre côté, mais il y a un que so. Bande qu'on a Karina Bimi na salon, après sa mobile une beauté. Tata moi ça y est, Robenga, il y a son mobile une beauté. À Carizo, tata moi ça Carizo. Moi, c'est Abima, mobile à Abi. Eh, qu'est-ce qui va pas? Qu'est-ce qui va pas? Solo ma casse boy. On a ni boy, solo boy. Karina Abi. Nazo bimisa solo ti na université bazo kanga na kimi classe na kimi batu solo na komi Karina solo soni mobali wana tela kokite abimi akei abengi na Karine qu'est-ce qui ne va pas bien na éviter nazo comprendre te moi on va la vie Karine je vais te soutenir jusqu'à la fin. Solo ya nini yo solo ya nini abina ko solo mo impossible. En tout cas ça là passe ba ndeko na ngai na kokaki te na longwe na ndwana na zongi pe ba koko côté ba maman na sala ki 2 ou 3 jours na bete pe mobile wana te na sa ke pe lo côté kuna okondi bo mbitu baby yo mpona nini na tuli bon tonga na kota tuli bon bozo kanga solo abi solo nini to ki lo côté nini yango abina baji kolela kaka nalela ki mwa mingi kokola esala ki pasi na beteli bango pe lisolo koko abikari yo solo ozi solo ngo wapi na ebite tata mwasi koko na nga na ebite nazo comprendre. En même temps Norbert auti musala asombi ba stick asombi ba deyo ba parfum makasi ba bazoka ya kitoko oyo kolongola mwasi solo abina sobi nalingi mwana oyo eza nini nzambe na ngai mama na bango abengi wana sikoyo tata mwasi abengi ba jeune fille soki mwa mobali ya lelo boprofite bosala mwa geste moko soki botiki mitali bino kaki na komonela bino te kaki na osomba biloko batelefone ya minene ba $170 200 mpona nini jalousie ya kosaka nango te ekoti na kati ya bana na mama na bango bayini ndeko na bango kaka oyo moko wana azokokata azoba kaka mama c'est sa chance. Tu dois laisser ya Karine vivre en paix. Tu dois laisser ya Karine. Qu'est-ce qui ne va pas? Eza chance eza temps na ye maman nga na désespérera te un jour nga mpe na kokutana nango oyo wana mwasi yo vraiment apesaka o nini abi apesanga eloko te mais c'est ma grande sœur je dois l'aimer mpona nini Norbert ayaka te Norbert aye bana ya tata mwasi bakendaki classe tata mwasi batikali na ndako ye moko mpe Norbert aye tata mwasi atelemi alataki cinglé papa Norbert azokamwa tata mwasi aye akangi ye na ndoto mpenza akole oyo batikika tante comment ça va abeti alitama obanga nini ozozwa jete boyi zwa jeko nalingaka yo ti ndenge oyaka mwana aza mwana moke ti nabonga mpe mingi mwana aza mwana moke mwana moke ndeni yo kolanda mwana moke boye ngam naza boye afongoli liputa makambo eza mokili oyo bandeko na ngai tata mwasi afongoli liputa mobali atali abi asiporte olingi okeba bakangi porte akangi Norbert na monoko tata mwasi akangi mobali ya mwana ya ndeko ne na monoko ali kotika te mwana mobali azobundana ozobundana non c'est quoi ça abi nga nalingaka oso omoni nzoto na nga bonye na fokoli puta banda lelo oza yanga na Karine longo ya motema o eloko eza te soto ya bana baswai basokola biso na bamai tata mwasi abala te azalaka bongo bandeko balandi pasi Norbert aforce afongoli ndako porte asutiki baparfum ya biloko wana tiki
abimi ake ya ntuka sikotaki mwa mikolo ayeko benga Karine oza wapi nga nayaki kuna yo oza wapi c'est urgent faut tokutana kai na bite nazalaki pa koko me nasi nazongi na ndako nakende batala nga kuna bayi bazokanga solo te mais solo wana soki nazongi na ndako bango bazokanga kaka solo ya kaka bazolinda kutina donc moyen te naza vraiment bien te Karine tamosa tali ya mati na ya kiti na ya tali afiotola afinga dongola solo wana soki kaka zongi yango na yango Norbert alobi en tout cas na solo te yaka awa sikoyo omwana mobali mpe akomi kocomprendre na ndenge na ye ngolabi te nga namoni ka solo oyo moto atie mwana mwasi oyo solo tata mwasi wana en tout cas na oke mosika te eza ka tata mwasi me sikoyo azoka mpe akoka koyebisa ye lisolo wana te abiboni ebebisa ye bien solo yango nazoyoka kaka me naza na shwa te nazoyoka osolo na shwa te fo tosola nga na yo nga nazomona clair te tata mwasi na aza la base ya solo oyo eza na nzoto na yo mpo nga wana lobani obo nazoyoka osolo nazoyoka mwana mwasi azaka kolela azaka kolela bi nazoyoka solo wana te na ntango nake pa koko bayoki nga solo te mais soki naye pa na yo il y a quelque chose qui ne va pas na ndako na bino eloko moko eza tokotambola tokokota bapriere tokoyeba soki nani mutu asali makambo oyo abise soki ozoki na ndako sala boye lobaka kaka boye yo omona azongi na ndako Karine tantine boni mobali wana bokutani bokutani wa alobi nini mwana mobali wana ubienga ye akolamusa tata na ona kunda akolamusa tata na ya nanga na kufa wana akolamusela nga yaya mwana mobali ye kobebisa nzoto boye aza na basi na ye bambanda babebisi yo nzoto abebisi motema mwana abebisi ambrie ye toke kotalisa kali na binga mpe bomwana kibuzengi toke kotalisa abimisi bana basi ya bato mo nayebi ata bango te nga na Norbert wana ezosimba te ebebi nde kobeba bandeko na nga ovanda boye vraiment bakomi kobenga Norbert allo eza Karine nakimaki na ndako yaka na hotel tokutana Norbert oke na hotel place boye bakutana na Karine tata mwasi na mbeto milaleli o likambo nini Norbert agange tata mwasi agangeli ye en tout cas esimbaki susu te Norbert alobi ubie natika mpe mwana yango ubie po namoni mpe ayebisi mpe Norbert abi nga mpe muna bebisi ye nzoto po tika ye nga muna bebisi ye nzoto nayebiso mpe verité akozala na solo wana libela okosupporte ete kani omonaki liputa na nga nafongolaki ekozala kaka nga bandi kopepula mama tata mwasi andi kopepula Norbert abi eza nul sans effet tata mwasi na modire yo na bana na yo okomona bolamu te bana bakufela baboti na ba babundela bango lokola yo oza moboti me omitie esika baboti te oyo ekoyela oyo komona tata mwasi donc abindoko oye na hotel boye tia mwana motuna oke ngana tobimi mpe tolali bandeko makambo ebandi wana kita mwana mbala amoni moye te abengi mwana mwasi ayede aexplike ye nyonso mwana mwasi akangami pema ekomi ya bahopital ekoyoka bien nga na avanda so na ndako te bebi eza mosabi yo na ndako te tankelema mobali wana yo na ndako te bima kende mbonga libala na yo na cimetière ya tata na yo ke koluka moto akolia mbongo wana mwana asala boni abimi na ye akeiti ana shwa te mwana mwasi abimi ake na ye pa bakoko azongi mpona famille ya mama aexplike problème nyonso koko alobi ngai oyo wapi ngai namona moi liboso esimba te tokotambola tokolakisa ye peke aza mpe eloko te toke bapriere bamaleki na ye bakoti babondeli bakoti bapriere babondeli na façon nyonso kote bango na bapriere kote tata mwasi
akoti ndako bandeko balandi. Tata mwasi akoti na, tata mwasi bandi maladi, tata mwasi bandi maladi, tata mwasi tension et mata. Karine pe motema ezo simba te. Nake kopesa yango. Nana bosona tata mwasi. Abi kopesa ete. Tika ina pasi na ye. Akufa na mon église balobi. Soki oza na eloko kende kotikela. Akoto pito neni hôpital au pardon. Akena o ba ne ba komi kobenga. Ya Karine ya kosu. Karine akoma bien. Madame PC ya solo kaka ba boakela ki mwa mwasi esili makwanza elongwe ba prière mwa mobala bonga me bingai na kwa bobala yo ngafuna balo kaka mais netokina na coutume tata nani boye abi tata mwasa mukolo ye wana ba mususu wana baza awate baza pe bana mikebike na sima na ye to sala bon tata mwasi maladi atamboli tina banganga place akei kotalisa bazoloba na ye tubela loba liloba moko yo moko tata mwasi oza likambo osala loba vandisa batu loba liloba okobika loba tata mwasi alobi nga nalamuki mpe navandisi bato nalobi na obanda ndeni nazoka somo nazoka soni Karine libala yango ezosalama na osuka wapi Karine amoni moyen te ayeba tata mwasi ngai nazoba ozobala nani Norbert te luka mutu mosusu nga Norbert wana nga na ye makile ezotuta te Karine abi tata mwasi Norbert ngam na présentaka yo ngam na ye na mobali na ngai ngam na lakisa mobali oyina ye na likambo nini kakoloba mwana mwasi oyina ye likambo nini tamo sa fomoli misu munoko kokufa nyonso pe yangwana ay kotikala bana basi bana nde baka kotikala ko témoigner nyonso ba ko ke na église basali libala pasteur ali pe par ndambu o etikala ki pe batindi batata mwasi mususu wana bazalaki na voyage bazui ba bénir pe mwana na libala na ye lelo Karine abala lelo Karine ana bana na ye misatu lelo Karine aza charge à famille ya maman na ye okanisa lokola mwasi ya ministre donc ezali kaka organisation mpe ezali kaka chance oyo aye akutanaki nango nzambe ede moto alingaki esalama lolenge wana tala mokili modele makambo esalamaka bandeko nanga balandi ya Sandrine TV likoloka ya mwa eloko ya moke jalousie yeba nini po yo komona kaka jalousie na yo eza kaka bandeko nanga nde mutu bajaluzaka nga bandeko kaka te ata tata aboti yo ezala mama oyo aboti yo akoki mpe kosalela yo mpe mabe tala kaka parcours ya ndeko Karine place akendeki kosuka mais lokola ezalaki na volonté ya nzambe te mabe ekomela ye nde bomoni mpe mabe ekomelaki ndeko na biso Karine te nzambe azalaki toujours na part na ye nzambe abundeli ye mpe alongi bato ebele baza victime ya bambasu bato ebele baza victime ya maladi mpese babwakela ye solo ya nzoto solo ya mapeka babwakela ye masuba libela ya fo subaka kaka babebisa ye elongi masque de vieillesse batya botutu na kati na ye kaka mpo na jalousie kaka mpo akutanaka na mutu moko boye mutu wana azali kosunga ye mwa bambongo mike mokili toya mokili ya makambo ebele yango nga nateyaka bato topesa confiance na nzambe elike na biso na nzambe ebele badesespera abi te ya nzambe wumelaka tika na kota nganga mpe aza na oyo aye mosusu alongoli na kati no abakiseli mpe ya mabe lisusu tya elike ya epa na nzambe kodesespere te ndeko mwasi mpe mobali quelque soit condition nyonso oyo oza kovivre tya elike na yo na nzambe nga nayebi ete lisoro na beti oyo ntango mosusu ndeko Karine ntango mosusu mpe ekomela mpe yo bato mingi bavanda na bandaka bato bakutana na makambo ebele ya mabi bato mingi mpe bavanda na bandaka bato bakutana mpe na makambo ya malamu babaleli mpe wana bavoyage wana bake mpe babongi na vie
Pola nini po motema ya moto ovandaki na ye azalaki malamu. Kasi tala oyo ya Karine, tata mwasi na ye ndeko ya papa na ye moko propre amene ye vie dure. Mais esukelaki ye wapi na liwa. Totambola malamu na mokili, tosala baninga malamu na mokili, totika kobebisela moninga soki ezali chance na ye to accompagner moninga wana akende amona bolamu merveille ya Nzambe esalama na vie na ye. C'est comme ça. Totika créer bambouteillage na vie ya baninga. Totika penza créer embouteillage na vie ya baninga. Bandeko na nga nalingi bino mingi moke na memaki lelo ko na disposition na bino yangwana. Vraiment na sengi o nyonso aza na histoire na ye o aza likama kobakisa. A hésité te. Aya toko solola. Toko beta lisolo na ye o alinga so makanisi. Loko ya Karine eza que a pesi lisolo na ye eza lokola lilendi ici. Alendi ici bandeko peut-être baza pe na situation au mais bayebi nini basala te azoyeba ndenge akosan sortir te. Naki ata nganga naki ata boye omoni Norbert accompagnaki Karine bakendaki bien esimbaki pe bien. En tout cas merci mingi, merci pe na yo Karine, merci beaucoup. Otikali ndeko, otikali famille, otikali copine, numéro na yo eza na WhatsApp tosololaka. Merci pe pona soutien na yo, merci pona eloko oyo osali Sambrini TV pona za courage pe kobeta histoire oyo enveloppe opesa kinga esungi. En tout cas merci beaucoup. Tokutani mbala sima na bandeko msu soki lisolo msu ezali bo hésiter te komemela oya bino Sandrine TV. Voilà, merci beaucoup.